Popolibon, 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 Popolibon. Beaucoup de la palais, ma diaspora, beaucoup de la palais, ma combattant, beaucoup de la palais, ma congolais. Aux hommes monde entier, dans cinq continents, mon kiri mon bimba, vous abonnez dans Congo Dialogue. Info à sûr. Et vous pèsez à ma solo. Dialogue est sengi boyokani, dialogue est sengi bolingani. Dialogue est sengi tosangana. Nous sommes nés sur ma congolais, tous dans le monde entier. Tous abonnés dans Congo Dialogue Info. Et si vous avez un monde, moi aussi, vous avez une idéologie. Azo obligé na loba na lingina bo salanga signal na bande ko to bo sala nanga pona son bola na bo ibisanga bande ko nanga isoki bomoni mona maboko nanga za salité donc na za en plein ba travaux mais situation o na oti komona yango te singeli ki na loba. Merci mingi na Alex, merci mingi, bonjour mingi na bok rifa. Bande ko boko toto solo la bande ko nanga ipona makambo izo le kapeti onga amisi donc petit frère propre bande ko en tout cas boko to boko tebele na za en plein ba travaux soki bomoni maboko nanga za salité boka mate men na za obligé na loba. Christian Bala, merci, bonjour ndeko nanga. Alex Losako en tout cas jukano benga nga na za ki en pleine émission ndeko nanga. OK na moni bok rifa lobi son eza 565. Merci mingi bande kolangai na zo sala émission moi mkuse ya mbangu mbangu po na expliquer bino comment Félix Abomi du Soussou. Félix Abomi c'est monsieur avec papa ne ba banda ko boma depuis kala. Félix a outi ko boma li Soussou bande kolangai. Nde kolangai Chiribe Okende. Bon, tant on a bien une déco, ça a vraiment déco. Liwana ye, il a quitté depuis que Félix était un assassin. Même méthode au Kabila a utilisé pour na kuboma Chebeya. C'est le même système où Félix a abominé en gauche Chebeya Okende. Donc nous avons un problème avec un assassin à la tête du pays. Chiribe Okende akendaki na cour constitutionnelle, si je ne me trompe pas, na cour constitutionnelle, oui. Ba convoqué qui est, ba bengi, il fallait qu'il répondre na invitation moko ba benga qui est kuna na cour constitutionnelle. Akendaki akoti ti na kati ya lupango ya cour constitutionnelle. Garde corps na Niko. Aibisi garde corps na Niko akende kozwa document moko babosanaki. Niko ki est garde corps ya Chiribe Okende abimi ake kozwa document azonga boye jeep ezomona na te ameki ko benga Christian Okende nani pardon Chiribe Okende ezole ka telephone ezole ka te atuni bato bazaki wana lobi wi tomoni jeep ebimi awa na bato na kati. Akemba ngwazi moto wana garde corps ya Chiribe Okende kombo na eza Niko akena ndako atuni kuna eske nini Chiribe Okende akobalubi akomite garde corps ti lelo yepe aza porte dispari a partir a erwana bande ko lukaiba Chiribe Okende aza wapi garde corps telephone ezo leka isute yepe bakangiye. Kaka nenge basala ki Chebeya. Chiribe Okende ayeko retrouver mutuka na ina na poids lourd. Asi akufi. Na sentir de sécurité ne me ba betie masasi. Cour constitutionnelle ba criminel bo convoquer mutu. Ayeko répondre à convocation abungi na kati ya lupango ya cour constitutionnelle. Aiko se retrouver na butu asi akufi siko nani abomi Chiribe nani pardon Chiribe Okende nani abomie bande ko bo expliquer nani abomi Chiribe Okende parce que abungi na kati ya masedi yani ya kati ya lupango ya cour constitutionnelle ba leve ye wana ba iko retrouver mutu kanaye libanda basi ba bomie ba bwaki ye na poalu boye bisanga siko nani azobo ma peuple. Félix, un petit dictateur,
comme après à Monique Libanda ça ils sont à soutien mon côté ba boyé pas mindele ba et puis c'est bandiko boli misanga soki bomoni maboko nanga iza salité je suis en plein travaux na outil à peinture comme ba boyé Libanda Félix a senti qu'il y a une insécurité bande quoi ba taliban boko futa yango boko futa po président na bino tango boyoka ki alobike akoyoka lisusu bato ya droit de l'homme te po basi ba et que Libanda c'est fini on ne veut plus de toi. Yango bomoni abadeko loba déjà que akoyoka mutuli susu te muta droit de l'homme Félix abomish nani alobi nini abomish irbe abomish irbe okende parce que c'est mundeko ngai mutu bandeko boli misanga iza ba appel ezo kota kota boye misanga ndeko ngai yo obengisi mutu e pa na yo mutu aye na ndako na koti mutu ana bunge pa na yo ba lokoti e bembe Libanda ba tutu ba ebiki ayake pano ba uluba nanya bomiye mulu ba oya sa ko boma ba tu bino bozo ndimate mwe bisan biso nani abomish chirbe okende nani bokombo invita ki e bokombo bo invita ki e aya ko se presente aye na cour constitutionnelle ezana kati ya lupango ba leve ye wana na butu jeep na nzela basi ba beti masasi. Après, bon, on va dire démocrate. Bon, expliquer bien sûr que nani abomi, nani Chirbe Okende, nani abomi. Bon, expliquer parce que abungi na katia mindset bande konanga. Comment tu bolingi toi, tu sais combien de fois que bateau va être exterminé peuple. Voir même bozo kende kozwa loi ya kote kabarin ya batu. Boteki or, boteki diama, boteki colta, boteki nyoso. Biloko tona bosi bosi tellement bosi bozwa ba mbongo avant, boza tuna loko a kote kate bokomi na niveau même ya kolinga bole ki sa loi na muto nyoso za enregistré te na Congo bazwa ba reina iba teka. Oh, na Congo na nanya za enregistré. Boye bisanga nanya za enregistré. Mubino ça veut dire Congo mo me kote kama po boza enregistré te, boza identifié te. Vous avez enregistré, vous avez. Bon, moni ba loi, mon sous-souté, loi, quoi, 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 bon, kende koubo le kisa loi, po bote kaka, mouton yon sans enregistré, bon, longole ba re bote ka. Bon, t'as la vision, bon, t'as la vision, bande konanga. Ça, c'est quel genre de peuple? On a vision ni nouan, un produit. Donc, bon, koukou ko sa la ta loi, moko ya kole kisa ki, koutinda mouton yon sans sa bilanga, ministre yon sans sa hectare ya bilanga. Gouverneur n'y a se face à 5 hectares à bilanga. Ba boko leksa loi yande ngwana te. Loi au bino bomoni bo leksa yango ya kolobate mutu soka za enregistré te. Bino bo sala recensement bo kolonini. Bo ebisanga bo sala recensement wapi po ebake soki ozanga ki recensement wana nde ba kolongolo michopo. Do bo kolongola batu nyoso. Po mboka wana bo tiko sala recensement te po bo lobake te la za enregistré nani ya za enregistré te. Bo donc bo lingi bo teka sa vedi yango bo mona ki bande konanga ebele bo zaki soki bo kena ba upito. Maladi muke mutu akufi. Tango kufi balingi botala ebembete no, basi ba mbome yango, balongoli, baza ko sala ba trafic ya ba organe. Bato ebele ba kufi baliwa ya ba briske na ba upito. Bo bandeko bo sala ba constant pour komona keza ke mutu akena normal, akomi kuna akufi. Tango akufa no, basi ba mbome, balingi korbo fungola te, eza covid, ba boyi ba bo touche, balongoli ba organe. Bozana or, bozana coltan, bozana soki na titane, bozana soki na nina cuivre, bozana zinc, bozana nyoso, bokoki koteka yango te, bokomi na niveau il faut bole exaloa, bobanda koteka mitema na bare ya batu. Donc bo, ça veut dire boteki yango ibele depuis longtemps. Boteki mitema depuis kala, siko bomoni ke komi kosenga mikanda na place boteka ka, bolingi bo legaliser vente ya ba organe humain. Yo mutoso ki mwamba yo muluba yo na kolobelo mama na yo popolo bake to finga ka bato imbecile ba bengyo soki western mwamba muluba yo nyama batikele bino mboka kuna bokoki o dirije mboka te to ba kanda muto bobomia na ndeko nanga ta ba luba o ba nyama moko bokoki ko gérer province na ozo kota na nyabi so kota wa ta ba bolingi o tinda bato musubanda o finga na tongo yo
Chilbe au kendana bobomi azande ko nanga bobomi e muluba pamba pamba nyama bande ko boli misanga na finga kati pe nga kanda makasi toloba makamo important muluba o molie mbwa azoko ta ko me finga ngai taba zoba zoba bozanga ko bokimi province na bino mabato ba zoba ya ba luba na suka na ngobo zukomi ko voter loi ya koteka michopo ya batu mobutu atike libino nyoso. Mais nasuka nango bomoni matière à côté ka boteka ka michu ba barin ba bactère ba to ba pancréas boteka yango tala peuple moko azoba ozo kota ope ko mi ko finga o ko mi ko finga boko ki ko gérer mboka te fait na fait boko moteka batu na parlement na bino bozozo a décision bo banda ko teka ba organe humain o peuple andenge ni bolole zo kota ape zo finga. Peuple moko inconscient li kolo ya kolia mboa bozi la ngana koma mokonzi na province na bino na ko beta bino fimbo mino baluba nyos boko zo chicote to ka bongo ilunga mutombo chipombo o tse retrouver na nga fimbo tala peuple moko inconscient peuple moko fenea peuple moko fenea batike li bino nyoso richesse nyoso bozana mabu bozana pouvoir ti. Pour le moment, nous approchons à Katumbi, Bobomi, Salomon, Bokangi. Donc, nous avons dit que Bokangi, c'est que Kongwan est là, Tata, n'a bino Batumba et Vivor. Bande de Bobomi, Misanga, le nom de la tonalité, moi, Yakanda Makasi. Beaucoup l'ont perdu des enfants comme ça. Boye ko zoyer mutu aye ko bokombo convoquer bo inviter aye ko répondre bo enlever Bobomi bo bete masasi. Bo bete masasi. Po bo ba luba. Poboza baluba bobomi mutu père des enfants irresponsable bobengi si akima kite boye bi adresse na ye bobengi si aye na cour constitutionnelle ko répondre à invitation bobungi si bobomi ye bolingi to lobate ba bolole ya baluba bofandi kuna na mboka na bino bokoki ko gérer bande ko boli mbisanga tukaliona na kanda makasi bo chiake eza yo mutoza na bana na yo okbimi boye balobi okufi otiki bana okima kite o répondre na invitation obimi bo babomi o bande ko tsaso keza papa na yo ou bien mwana na yo ou bien yaya na yo abimi ake ko répondre na bato baza sensé ko protéger peuple wana mais babomi ye bazu Félix a bomi sibe okidinyi okendi po za proche ya Katumbi Salomon yo wana bo garder kuna bobo ma paye bino pe bato akindu baboza ba bolole bato akindu boza ba bolole oyo deuxième leader akindu babomele bino Salomon bakangele bino Salomon babomele bino Silbe okende bato akindu boza maboma combien de baluba bazana kindu kuna combien de kasaye bazana kindu kuna bokangi bo tumbi bango pe po bango bazana présidence bakomi na droit ko sala nyonso balingi bino bato akindu na eba katempa boza ba bolole bato akindu kuna na kina kindu kuna ba kasaye baza kuna te bato aide pesi baza te bato aide pesi baza kuna te bokangi ba biro na bango botumbi bo bandiko tumba bango o peuple ya ndenge nini bato akindu moko dalibike yango bo bato akindu boko ba Rwanda o ba nini na tuli nano kindu ango biso bato to botama kuna ba yanke biso to miso makasi to chiko bino bato tika kuna ba Rwanda ndi na ibite boko ba Rwanda bino bato akindu koma babu wa mishiri bia okende wana mwana ya kindu. Bo fandi na bandako na bino. Bino pe batutu ya kindu ya kindu bozawa. Obomo bo mobilize bo tindi ka peple pe. Akende kuna kwa take biro ya IDPS. Bakangi Salomo. Mutu ya kindu. Bakini su babu wa mishiri bia okende. Akima kina ete. Akima kite bo konvoke ye. Bo invite ya ye. Nasuka nango bozu ye bembe. Bo chango na nzela. Bo beti yango masasi. Bo ye kubwaka ye. On a évité kindu ango. Est-ce que kindu ango batu benda bozali sukuna vraiment? Pour biso batu akindu tozako beti mbata totika kate. Mais oyo ba remplacer biso na évité batu akindu ya ndenge nini bandeko langai. Ba kangi Salomo ba tie na prison. Ba kangi okende. C'est normal kangi et sa vie à un politicien. Mais ce n'est pas dire que bo kangi moto ayeko présenter na ko se présenter na nini na convocation. Bo beti masas. Batu akindu na ebite soki bazaba tu soba kindu bakoma ba Rwanda koma bakoko bomande kona bino boy bo fani na kindu boyebi ba biro ya IDPS peuple moko bolole ya kindu
bozo zela ba bomanani lisusu okende asali nini soki asala kimabe boyebi ndako naye bobengi saki na justice aye na cour constitutionnelle na ebite soki azali na problème nini mais il s'est présenté un père de famille bobeti masasi boyeko boka corps boyeko boka nzoto naye nanyango akondima ye Félix wana akondima ba ba beta mwana ye masasi ubiye ye moko. Yo Félix, au bosanike na bato basala kanini attaque ya ka ya GLM. Na GLM, ezaki yo mototine au sala ki bango na master na omoko ya Irlande. Criminal ba dile lote ba criminal yo. Ce qui kaninda, ce qui kaninda wa zan Irlande wana. Bosala le boata, bo futa mbongo bo futi ba police mbongo ba attaque ki GLM. Un assassin. O peuple ya bongo ya ki ndenge nini ba ndiko na ngai. Bato ya Kindu, ba bomili susu mutu na bino. Bofandi bakangi Salomon bofandi nebite est mandeko parfois tu bozo pia kabiso kanda makasi peuple moko inconscient bazo koto bate kabino ba rema be bate ka ba foi mabe ba ne sabino misunya batu mabe ba komi kola sabino bande konangai bo finalement sikoy ao bomi okende shiribe okende ozui nini yo fe muto muluba oyo. Yo muluba oyo ozwi ni ntango libomi silibe okende liwana ende ko bongisa bilan na yo bilan na za katastrophe za échec yo muluba ya Félix oyo bande ko ya Kindu bozala Kindu kuna baluba bazate kuna baluba bazate bola tsabango bapine ye chilombo pouvoir na ye azwaki okende mutu aye ko répondre aye na cour constitutionnelle lupango bobungisi ye na tongo nango ba retrouver masache bosi bo beti mas po za mutu akatumbi bino bato Kindu na ebite na bato maneko o bazabe bato Kindu boti na wanga message o est-ce que bozaka bato bo ba nyama kuna na Kindu bato ide pesa bazate babiro na bango ezate. Oh, nzambe na ngana ebite ke papa bato Kindu bokoma bato pirate bokoma Kindu esa place a kusaka nango te mena moni onyo so boye ba boza ba Kindu te ba Rwanda. Koma ba kobo mena bino munde kona bino bobo fandi na banda. Bino baluba bo se prepare. Bino kanisi ke biso to fanda li banda libela. Non. Ba congolais nyo so to ba ngba iba il faut batala la site nini. Ah, soko uzali congolais a solo e sengeli ota la bobele Congo dialogue. Congo dialogue. Tembete. Osasi. Soko di congolais a solo o kokiko zanga mokolo mokote e sengeli ota la bobele Congo dialogue. Oyeba makambo mazali koleka kuna. Donc www.congodialogue.com. Soko za congolais a solo. Yango wana. Papa kunzeta lobi yango. Foko tala ka. Tina Congo dialogue. Tina yango ngai pena yeba ka makambo makoleka kuna. Na bosana te. Ota la kapeka ka Congo dialogue. Tembete. Yeah, so ata nazali congolais so ata ba mendele kwa kokikotala congodialogue.com.